Lelo bolo sa mutu na karibu mais bosa album ezo simbate bosa makambo bele ezo simbate bomo ko luka ko créer ba base tozana na parolier moko boye parolier moko boye aza konda boloko mutu aza na sida boye aza ko pangsela ilunga ba ketch na habite soki eza kombo wana ozotanga ilunga tali niveau ya solo mapeka o parolier wana saki na yango ilunga ko supporter sous ba makambo wana te ilunga ko benga na parolier wana ngana ko sama na bandenge moko boye te ke leader moko comme na âge ménopause azuyo parolier moko boye bandi ko utiliser na bandenge moko boye ale obandi pe lokola boza na famille moko ya pasi boteka makala oza nzoto solo ale obandi osala bisala sala patron na la tana ba ketcha kato afente ko kotsa ba mai ba kota ba kisensu wana nyonso po ba créer moi eloko moko boye epesa bango ba visa na compte ya ONG ba kende ko beta concert ya lipa mante ko fele action plaisir sur talina no mutu azolo bawana so tali état de santé na nenga zali a longola ta chemise ngapi na longoli chemise tali ba panzo ya zanango to ko tanga yango ko komata na ba 48 panzi Congo promo kitoko Rafingindu mutu akangi États-Unis numéro 1 système militaire commando to kene na bango na système ba militaire 001 quoi nyonso banda awa internet awa Facebook awa Google awa donc Rafingindu le présentateur la force créative Congo promo Borotosa na force militaire na Congo promo Congo rande le bain wata mais pas na sikoyo batisi tout bangini. Allez voir Congo Promo TV5.com. Rafingindu Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Avec Rafingindu, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo Nde. Congo Promo TV5.com. Sans oublier son excellence Rafingindu. Ouais, balobi Rafingindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Comment Rafingindu, Congo Promo. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango. Ski tous na Boston on raf. Congo Promo. Monde entier international. Congo Promo numéro 1 ba site. Ni Loba il comment me ménage. Comme Loba. Et ça problème il y a couple et ça concerne tous les deux. Tous les deux oui mais ça concerne tous les deux pourquoi me minga te sur la loi. Expliquez docteur, c'est l'orier, azomona qui est faible, na mou, na kokelo ote. Expliquez docteur. Docteur, mon ben na ndako azokokate. Azokokate makamna ndako azokokate. Ya mwana toye faut trouver solution. Azokokate. Non, azokokate na chance de expliquer na. Docteur, biso so sala. Ngana salaka, mon ben na pas ça. Mais et à tant c'est liboso, attention, pas stress, misala. Mais ndenge zabia asimba kanga souté. Asimba kanga souté. Pas stress, pas tension, pas vitesse à poto, pas fatigue, na mutu na cause après fatigue, na je peux pas. Boni boyeko. OK, na comprendre que le pays boyeba que ba problème ko itali ba tension, ba stress, ba surmenage. Ce qui mutu azana ba problème d'érection, ngai na conseiller ka mingi produit oil. Maxi bien-être. Maxi bien-être, les alliés produits 100% naturels. Et ça, complément alimentaire, et ça, la vitamine A, la vitamine C, et ça, la protéine, et ça, produit beaucoup de mélango, en fait, une fois tous les 2 jours. Dans Katiwana, les alliés, 6 sachets na Kati, au Kombela, sachez beaucoup tous les 48 heures. Et comme ça, la vie 15 jours, c'est la solution idéale, Maxi bien-être. Tiero na kaiwa, ce qui Maxi bien-être de Mobulu. Maxi bien-être, ça marche. Maxi bien-être, la solution pour vos problèmes d'érection. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue à votre grande émission qui vous aime beaucoup, Babango, avec Yves Ipan, tous grands enfants de Dieu, directeur des infos. La figure de France que la série continue toujours dans votre site qui vous aime beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains Rafingindu et Bossa Bosson. Merci à toi, Raïskan, il est super pour cameraman, ainsi que notre cordeau qui est Serge Piana. Là, je tiens à vous signaler que nous sommes déjà avec Garçon Plaisir, Boyebi, porte-parole privé, il a fait rigolo là, tous en aïe pour que tu mettes en solo. Et retour déjà à faire rigolo dans la ville de Kinshasa. Et il y a eu des dégâts au niveau d'Angola. Alors, tu as dit que tu as eu Bango, tu as eu Luka.
garçon plaisir le coup là tout proche il y a ndeko na biso il y a leader na biso fait rigolo on doit être lukaye tout soit donc merci à toi mobile kitoko ngambe wapi Blanchard et tous la foi propre de la ville na Charlotte on a mabi colonisé bango na bosenité ndeko na nga kati mabisi kia kokia comme mabisi papa social sans oublier les Poussailles au club de Ndombasi champion Kaba Muchikuna le champion de Switzerland, plaisir à trop. La bossagnoté Alex Mouine, Paul Heavyweight, total abisso et sans oublier les Costa Domi à couleur, il y a Pembe, Mbecholo, na Kati, il y a Londres, Paula, London, Schengen, la barre maman, la prince et princesse. Merci vraiment. N'importe soutenir toujours mission à Bino, na bossagnoté Maréchal et Souve Iesa. Restaurant, il y a les zones à Kachadalas, on a tout y le gâteau mon boko, on va s'arrêter, on trouve un okuna. Merci aussi à maman Julie. Babi Gili Mizidi, la première dame de Dallas quoi. Merci à trop. Quant à moi, je dis déjà bonjour à mon invité. Bonjour, grâce au plaisir. Ouais, bonjour vraiment. De konanga na siré au kutanga ça vraiment er mo resika na ya rufanda vraiment pour l'inspiration moni. Ngala za garçon plaisir na za mutu ya makambo moni mutu ya makambo. Il faut vendre ba bisika boya toi di kolo makasi donc c'est inspiration vraiment à makasi. Voilà, ça c'est bien et santé à faire rigola, santé à GC des années nini. Garçon plaisir. Ouais, donc santé à l'impérateur de la rumba congolienne, donc ça déjà carré, donc tant au monde a déjà nganaza image donc dans au monde a déjà ngaïzo l'axaké, ma cambunio c'est ça déjà bien. Voilà, ma ramus c'est déjà bien. Alors voyage angolais les guinéens tout le monde déjà, vous avez vu la Kinshasa, tout bien dans ma solo Angola et les guinéens. Et les guinéens pour la bande de groupe, la biso libanda mboka surtout na mboka lokola Canada et pas ba Djibon ba la misile noir bazali ba tout ça le tangazo bande de biso Jérémy Clou sommet de Canada motema c'est la patronne la force de réseau rapide ba tout la biso voyage angolais les guinéens garçon plaisir. Ouais donc voyage Angola vraiment c'est bon on a cérémonie biso tout ça orchestre tant que kenda resika to kenda vraiment avec ma kambu na biso nyonso to memi yango mbala moko kuna ba sentir mbala moko ke to pesi makambu so talité ngo l'impérateur de la rumba congolienne Jésus de Niansa kota ki na ya Luanda wana donc ko kitara zo kitana fion donc ils ala qui vraiment dégâts ils a qui débordement donc ba fanatique na biso vraiment ba ça qui ya kosepela tant ba mona ki Jésus de Niansa donc ba yamba qui vraiment lokola mona voilà ba conseil les nini to ki ba mbula chaque fois ce conseil ça mboule les obeta au sangana te faire rigola na ebité molimo ni le gars il fait rigola na moment wana mbula nyonso à chaque fois sur Angola m'envoulait beta la makasi pour nani ni gazo plaisir m'envoula avant concert même après concert soit la 4 concert il faut m'envoulait beta kaka. Ouais donc tout ça qui faut kenda qui vraiment Angola wana donc tout ça li vraiment makambo et monani vraiment na misu ya batu bamoni yango ba sepeli ba comprendre vraiment que Jésus de Niansa ça toujours mettre du temps plaza moto tant wa sala makamna ye ça la vraiment dégâts moni biso to beta ba concert te lo ka ki boke ko sala campagne mo ya mambo église ko sali campagne aussi bokangi bisaka bozongi eloko moko te salami donc première production na biso to beta na mali na mabor wana ezaki dégâts au pesimbo mwa boyi donc l'impérateur tanga bandi première chanson deuxième chanson tanga kotika manix comme le hymne national partout tina ba église ba romi koyemba manix wana donc ils ont l'accès déjà que les chansons mo na ba bénédiction makasi ils ont l'accès que album na biso qu'est-ce que j'avais dit yango moni suivant on a les karana ipsara ba tout ba se préparer vraiment en conséquence pour ma cambo ils en a kati disque ils a suka le temps de petit concert wana tanga petit manix donc ba mama ba andi kolela tant ce que Bexi de Niansa kotika kaboye bandi ko boa kaboye donc batu donc le moto ya batu likolo indi mbula mbala moko donc tambule yindi bandi ko betara kaboye batu balinga ko kendete ba komi ko ya ka seroya donc le tawana podium bukani donc qui concert sur le podium on babi batu ba bukani biso to za bata makambo biso to te bato ezaraki boki ko beta concert et loro moko salamité makambo la kisamité biso to ko beta concert et loro moko salamanga so tele partout biso to tambola réservation to que Robert la production na biso au sentir que l'impérateur alega ki wana donc to kenda ki wana vraiment musala et salamaki donc Bexi de Niansa vraiment na pesi bambo tisika za na résidence na ye na sir a hotel émission vraiment merci na bless créateur vraiment na musala o basala ki na rati Angola to beti 10 concerts mais 10 concerts wana non tout ça les récite moko na ebité total donc nanu na mona marambo salami wana te mambo wana na ebi e banda ko sala ma série ya kala
mais l'impérateur de la rumba congolienne le rôle aza mutu ya makambo tanga kota ki na kata Luanda wana donc Luanda ekomaki malola na lola ndenge bango balobaka voilà lola na lola Luanda alors lelo bato yo bakoyaki wana o babukanaki na se ya podium wana baza koselama te il paraît Albi Ferregola s'occuper na bango te fallait s'occuper na bango parce que bazui pe ba problème na makolo misu na baloboko o supporter bango te normalement besoin ville Kinshasa. Ouais, il faut moni Ferregola sa patron de musique congolaise. Dans la Kenya qui bête concert na wana ba autre parce que ba couper concert biso to na bête za ba concert wa pa mbate za ka bo keta mso chez ma moniki bo bête moi concert mo boye ba libérer no mo lo mo muke bo baluki bo zongi ba musicien ba koti bi kota kota ko luka ba biloko ba kato ale ba ina ngo Kinshasa ate biso ko bête concert na compte ya gouvernement. De bête concert na compte ya gouvernement et l'équipe bien ba tout ba zo ki ba choc. Patron nanga lokwa zaka na mbongo ebele azui bango tout en charge donc makamutu et l'équipe bien qui to ko monique bien na kati ya kini boepo ba benga biso mo trop temps tozaki libanda biso côté kini za ya rola les cinq il faut l'impérateur de la rumba congolienne Jésus de Niance à côté yopo fanatique na e balamuka ba fanatique ne balamuka lelo retour ya ndeko na trésor congolo Monsieur Madimba nde bande ko benga lelo azongi na mouvement ça que ndenge dans ki trésor congolo azongi pembeni na bino comme collabo na bino comme dab. Ouais donc ndeko na ngai Yves omoni ngai naza mwana musala naza elo te naza mwana musala ya patron na ngai l'impérateur de la rumba congolienne. Donc naza na eloko na rikolo bate pour naza mwana ya musala eza orchestre ya patron na nga yemoka ebindenge a Gérard makamuna ye. Donc trésor congolo nga na problème ya trésor congolo te aza frère nanga tout travail na ye bon kozonga na ye eza normal azongi na ndako tata na ye eza ke yebi mouvement eza orchestre munene tango moni ke mutatamboli mwana ndenge mo ya kotenga ma mwa mbano ezalaka ba biso ba garçon plaisir to zo rapé ba mbano nga na zo suspension indéterminée na kenda donc ba lobelango na ba RTNC na vanda na palin ti patron nanga lokwa za na motema moko ya mawa za na motema moko ke ya bana na ya lingaka te bana ba souffrir atalika te garçon plaisir fo zonga o banda musala na yo yango pe na zonga yango po moni lelo yo ba frère na biso ba trésor congolo ba swaki yango lelo pe azongeli musala na ye donc biso to lingaka mingi musala biso to lingaka ba guerre biso na biso te biso za mamaki trésor congolo beti koto garçon plaisir beti koto marka oza beti koto yango na makambo biso to na temba distraction pa pamba te oza orchestre ba distraction te biso mingi ya musala. Voilà, bah Chris Tembo, bah ben Gibiso Chris Tembo le futur, na c'est dire que tant bah ben Gibiso c'est comme si Ferregola bah qu'on négligeait animateur na bino Kirikou, les lopas qu'on fait l'omidé, Valère Moussousou, na RTN ici bah PC tant des leaders à l'équipe Michel Yemoro, oh bah leader bah les gars mais bah PC on pas Kirikou, habita la Valère Oyo, qu'on fait l'omidé. APC animateur wana ke oza ki Ferregola ko sala masala ki ngote mesko ko fait le midi ay PC artiste valeur ba PC valeur ya ndengo na tant de leader na RTNC tala niveau bino mono sala ndengo na te pour na ni trésor ndengo na biso garçon plaisir. Ouais Yves omoni mikolo to na système ya opération to boy omoni biso lelo to za na tenter ya refula ba leader ba comme na ba age ya ba samangwana oh déjà ba lekeli tangu ba komi na ba tangu moko boye ba komi ko luka mutu ya ko simba ekaka boya ko ya piquer crise mais toza na temps na lisusu te soki mutu azo luka succès na ye na ndenge na ye ami lukela succès na ye na ndenge na ye donc biso to na temps ko fula mutu te lelo zo bana ko lekisa mutu na karibu eza eloko te ko lega na karibu na yo so lega déjà na temps de leader ngara za mutu makamunga garçon plaisir na leki na ba leader wana ba age samangwana na succès pe na makamu lelo bokolekisa mutu na karibu mais bosa balbum ezosimba te bosa makambo ebele ezosimba te bokomi koluka kocrée babese donc yango moni biso tolobi ke mutu na mutu amilukela succès na ndenge na ye leader yo soko oyebi ke okomi na age ya samangwana donc luka bato ya niveau na yo bosala bapolémique na bango donc biso to na temps na te patron na biso aza patron ya musique congolaise Jésus de Niance, maître du temple, azana tawana te aleki tous les chanteurs ya na royemba azana chanteur moko te ro telemani na kata Congo ya royemba yemo opozo yeba ke mambozo loba ozo yiba makamba ba to yebi les patrons de la musique congolaise à la gare moko ko faire ils a fait rigola yo commission faire rigola ça fait rigola za patron de musique congolaise ba to yebi yango mambo na zolo babo ba Berado Prince des Amunda ba yebi ba ya dada ba yebi ba Cherry Gola papa d'histoire ba yebi
ba fiston bala boss papa na Chanel ba ebi ba mabis ki aku papa social ba ebi mamonga na sola nga sola ma na ndenge ya loyengete nga sola ma na sola na ndenge o ma moza eleli sur autant de leaders wana ba leader ebeli bazorango mais Ferrego là atika ko sala ngo pa kirigute ni musicien moko ya G7 à l'égard des leaders mais ba pesi yango lelo e pa kiriko faut pesa utuye chance bo pesa e mokako soane ba tanga no ya mutu wana ngana ebi ete mutu to tanga ko mbona nani yebi kirigute azana kiya ba bosso bino bozo beta tangwa ngana ebi ete ngana so mutu o na so yeba ke to na parolier moko boye parolier moko boye za konda bolwa mutu za na sida boye azawa opangusela ilunga ba ketch na ebi te so yeza kombo wana zo tanga boye wana lo jaka parolier ngo ye wana azaki pire petit ya ilunga ezalaka kende bazalaka na ilunga mpe aza jeune moko boye azalaka bien afandaka na bato bien asolaka mpe na bato bien azalaka bien surtout na bato bazalaka pembeni na yo banikelaka baketch bapanguselaka ye ndako babongiselaka ye mbetu bon atalaki ke souvent so avandi na jeune wana abimisaka mo baida bien atali ke jeune azosouffrir trop napesaka ye bambongo akendaka gambela poni mwa t-shirt mwa basket banini azosouffrir mwa trop mais nazomona aza na mwa babiloko moko boye ameko sola na patron na biso loko patron na biso ça papa social ça vraiment papa oyo ya muté ya munene oyo ayebi vraiment ndenge bafanda na batu sola na ça na parole na ngamo patron aza mona musala na ngai na ebité ceux qui na roko ya na ye aza na mo ba idée moko boye patron na nga habité problème ya te ilunga tala ka yo ça mona ya parler yaka na ye na yo kai aina parole wana kombo no zotanga ya jeune wana zotanga na ebité aina ye tant jeune wana ye ameki kopesa mwa bamakambo bon mais bino baparolier bozalaka boye lobi bakopesa yo mbongo boye oyo ekoyede famille na yo na mama na bino loko atekaka nguba bapesi ye mbongo ya fond boye azwi mbongo ya fond babandi koteka po lobi okoleka lisusu toka kingandi abeti eloko wana parolier wana avanda ye na ilunga esali ke ilunga tali niveau ya solo mapeka oyo parolier wana azalaki na yango ilunga koki kosupporte su bamakambo wana te ilunga kobenga na parolier wana ndabengana ilunga ko papa bato miso omona ko baloba ko pembe na patron nga l'impérateur bapusanaka ta kopusana te bapusanaka ta kopusana te azalaki parolier ya ilunga azalaki parolier ilunga nde moto ayaka na ye apusie pembe na l'impérateur tant ilunga bengani ye yoyoki akepa ya ve moko boye ve rankine tant akepa ve rankine boye ve rankine loko azalaka ne palpitaire bandi ko saba bisalasala lelo a reconnaître valeur ya artiste lelo te papa ko reconnaître valeur ya mutu oyo aza parolier aza eloko te oyo lelo yoke boko tikela ya ta musala boye ata voix kutu ngai naza la bouche autorisée boso na bina banda ko bwaka ta ba cri awa na bandenge moko oroba mangi mutu aza mutu makambo donc mutu megana poto système makambo ni zeka ndenge wala biloko wana te ngara ko sa biloko wana te oza d'action plaisir mutu makambo ti o se sanga ba biloko wana te ba mesa ba yolo be ko bwaka kutu ko leka photo yo ba vraiment paquet en jeu na sali makambo ngara ko sa na bandenge moko boye te ke leader moko comme na âge ménopause azuyo parolier moko boye bandi ko utiliser na bandenge moko boye ale obandi pe lokola boza na famille moko ya pasi boteka makala oza nzoto solo ale obandi osala bisalasala wana nini esala pe jalousie to bozolinga kopesa mwana jalousie ngamu nano bien bona leki na patron na ye na mobali na makambo nyonso tu patron na ye alataka na bakecha kato nga tala ngai so bando tala nga banda na sezo sentir mutu aza esika makambo ya lako naza na jalousie na kosala te naosala jalousie na leki na patron na ye na leki na bango nyonso to orchestre mobima na leki bango voilà et lelo soki koloba chance nini oyo kopesa na ye parolier wana azali mpa na bino apesa mpe mwa ebele il faut koreconnaître quand même apesa bino mpe mwa biloko ebele lelo mpe esali mpe ezosala mpe kala mingi teke esala lisusu okoloba nini mpona ndenge ake mopanzi wana bon omoni ngai naza na temps ya kofulaka bato lisusu te omoni ntango patron na biso apesaka biso makambo abi garçon plaisir oza mwana na ngai zwa makambo yango oyo lakisa makambo na mokili siko ngai nakozwa te ke leader akomi na age ya ménopause akomi déjà ke akoluka moto moko akotuta ye akwea kufa po moto amema ngambu ngai nazwa siko na bando kopesa bato na ye bamakambo nakosala biloko wana te donc mutu na mutu ifo amilukela makambo na ndenge na ye naza na temps wana te ke oyo napesa mutu moko boye makambo naa na temps wana te ke napesa mutu moko chance po boye boye te naa na temps wana te
bamilukela makambo na bango nde bazomilukela makambo na bango. Voilà. Voilà. Alors, voyage aux États-Unis, tout le monde aux États-Unis, mais tout le monde pour changer maintenant sur les Kenya, Tanzanie, Dubaï, aux États-Unis et tout le monde preuve à l'appui. On a vu Fali Poupa aux États-Unis. Donc, parce que la ville qui déjà ça va déjà. Mais bien depuis on l'a vu année passée, on l'a vu aux États-Unis, année aux États-Unis donc en 2017 yango tilelo. Malgré bozolo ba DV loterie nem des hommes même ba musicien ya bino sikoyo aneni ni tozela bino États-Unis na bino garçon plaisir. Ouais, ndeko Yves omoni lelo ba tu va comprendre autant to lo ba DV loterie ba tu musu acheka mo tembe mais lelo ba tu temps ba yo ki masola DV loterie to timbeli bango ba kimi ba ki kota ONG. Oh, so tali ba leader musu ba kendaki mako filmer bana ba tu na ba ki sense wana ba fente ko kotsa ba mai ba kota ba ki sense wana nyonso po ba créer moi eloko moko boye epesa bango ba visa na compte ya ONG ba kende ko beta concert ya lipa mate ko fele moni biso to za orchestre moko ya munene o eza vraiment na structure moko makasi to za na batu ya makasi lokola ba Bera do Prince des Amunda to za na batu ya makasi lokola ba ya Dada ba John Santiago ba Odi Banga Gatson Paris donc batu ya makasi basali avec un Willy Mouchen code mondial ba fait na bandana etile no zalaka na ye donc tout ça vraiment na batu ya makasi biso to sala makambo na ndenge moko boete to sala makambo boete ko mo fente na ndenge ya ba ONG aux orchestres munene biso soki keza ki to soki aux États-Unis wana e osenga ma producteur oyo a Monique asana makambo atali fo betsa artiste munene lo la faire école faut y a vraiment na bureau ya groupe akutani na CG Fasco Mabiala akutani na ba Blaise Polo akutani na ba staff news to a solo live ba signer ba solo live hôtel o ba musicien ba rolala ba salle o ba musicien ba robeta biso ça te ke boye place moko bo beti ba concert ba lipa mante ko fele ma mona biso to lingia ngote mona kala ba ndako ko sa peuple congolais mais lelo yo te arasu lelo yo to ça na monde WhatsApp te lelo to ko na monde WhatsApp to ko na Viber Facebook efungwama na kala biloko ezalaka te ba Google ekoma ba YouTube ekoma lelo koma okosi likambo boto kolandela yango tina suka to kotala make muto yo akendaki pona ba makambo ezaki ONG ndenga kosaki okotela batu ba mai kote ya kisensu yango ke ba pesa ki bango ba ko betelo mo ya lipa mante ko fele ba ke ale ba so ko kangela ngone za msuma kama misiki te papa pourquoi pas bino be bo sala lo mo ndengwana ba ko luka mno pe mo ONG de mo boye bo kotisi dossier pe bo kika États-Unis ya voyage ma beza wa bisiko so baninga ba kena ndengwana garçon plus Yves aux orchestres munene aux orchestres ya munene ces orchestres o ya makambu na kati ya Congo wa so bazo tanga ba orchestre munene biso to roza kwa numéro 1 les orchestres moroté na kati ya Congo o eleki ici de nuance oté maison mère wapi oté BCBG wapi oté cartel la terre wapi oté ya bande mususu wapi ngana na terre utanga usela batu ba marketing tenga na za chercher la communication ya l'artiste Ferrigola donc ngami fotu na masolo ya Ferrigola donc na terre utanga ba kombo ya bato yo oyo déjà bakunda bango donc ba yoka na lisusu te ba koma ko luka ko créer ba beza ko créer donc na zana terre utanga ba kombo ya bato wana te biso c'est trop kende États-Unis kaka ndena solo bezo senga qu'il faut producteur ya makasi oyo sali makambo omona biso ya contrat soko ye elekaka na TV botalaka yango omona make to signer pe to signera yango te na kati ya hotel to signera yango bureau ya groupe ezali yango omona ke ba patron musu ya orchestre musu ba koma ba frapper ba koma ko frapper ba tuna ba contrat oh ouais panza sekvendo ba koma ba frapper ba koma frapper ba tuna ba contrat ro ya tam susu no tel moko boye a koti na kata chambre moko ale ba koti na producteur suka komona ke ba voyager lisusu te komi makambu akomi koloba na million mbongo donc biso maka mwana ezalaka te po biso patron msazana nous patron de musique congolaise donc ba fanatique na biso côté États-Unis wana donc abo sala poser aux orchestres makambu to kota mboka wana bo mona makambu to sala kati ya mboka wana biso ke na ona ndenge ya ba ONG te la raban pour quand Borozala kuna aux États-Unis parce que na ebige air Morozala rapena faire rigola bosolara mamboyo faire rigola alo barango chaque fois alors pour quand Borozala aux États-Unis wana bana États-Unis bazela bino ka bakota ba Guillaume Tisso a posé tous les Congolais aux États-Unis Blanchard et tous la fois propre de la ville bazela bino ka na 4 États-Unis wana
tokokoma année nini vula nini mois nini. Ouais, donc omoni koya ya mwana nzambe e banakati. Donc ekozala pe tam susu lobby tokei, tam susu lobby wana pe tokei. Donc ba fanatique na biso ba gaulois o ba na kata states. Konga na za muta makambo ngama chaque jour na vanaka pour sentir que ba komela ngai na ba page Facebook na ngai na zoka ba message de utaka partout monde entier donc ba komela nga po ba ebike action plaisir za mutu ya makambo. Donc États-Unis c'est loko lelo yo to comme ça actualité te car ndenge na zolo bake producteur ya makasi apusana aya to sala apusana pembeni ya l'impérateur to sala makambo ndenge o esengi il faut to sala vraiment ya papier ozo senga ndé na producteur ngana osenga na producteur te biso baluka biso ngana na tante ke na senga na producteur bazo solliciter biso ebele to bazo solliciter biso ebele na ndenge bazo solliciter biso ebele yango mona ke eso to monika ka mutu moko tente vana boy to na poser ya mutu moko ya makasi oyo ako mema biso kuna to ke to sali makambo to yena ba image to pesi mo qui le comprendre que l'impérateur po biso so to ko beta concert to kana ba image yana ba orchestre muso za ba ko kende boye ba ina ba image te moni mambo lelo ngana no ba mambo ba image oyo kanga data lelo o mona ba orchestre belé ko make e voyager et ça le douvement qui va filmer attend na téléphone na pamba ba image ya kongai nasa mutu lelo patron nga l'impérateur a fulanga na bandenge mo bo message na pesa royo kanga data lelo o yamba bato belé o tala na ba TV belé o mona mabato wa koma make a te voyage a ina ba image ba lexi na TV et on l'axe que force artiste Jésus de Nuance Mister Lova oyo a fulanga ba petit na donc ngolo ba ke fanatique na biso bo la calme koya mona nzambe mona nzambe ti a rokita na kati ya mboka oyo yakini Isa to ebi mukolote ko zala peta msulobi bo sutukara bo l'artiste Jésus de Nuance l'impérateur de la rumba congoliano grand chanteur ya musique congolaise akitiwana ayo sepesa ba fanatique na bango biso ezala ba concert ali pa mate ko felete eza ma concert live au sentir magoto yo Marcos Damba Risma Tadie Chapé Nicolas Wakadugro bato makambo ba osa makambo biso za concert ba théâtre te voilà. Mais on voit c'est que bandegona ba livrer ba concert te pas aux États-Unis ba petite parce que vous réclamez toujours ba image parce que c'est comme si on dit ba petite mais nous on a aussi que ba concert ba biloko musoko mona wana eza ba biloko mo ya ba ONG moni lelo yo ba te belé ba so ba sous valeur à musique te combien loko mo boye boki bo sali na mino mo loko mo boye ndenge mo ba théâtre ale boye ko kosa batu ke biso to za danser biso boye o landa na ndenge ya ambassadeur tala ta ba mikanda ba autorisation ba pesa ki bango na compte ya mouvement ezate eza makambo baki ko flatter que ONG na biso lokola tekele ko salsa bana ki sensu tala bana ki sensu bazaka na maite ba nini ezo senga to betsa ta mo ba petit boye donc ça na kati kutu ya makambo ya musique te biso rosalement na kati ya makambo ya musique to sali ba démarche na biso ya musique pam ba ebi l'artiste Ferrego la Jésus de Nuance l'impérateur azo beta telle place et rosala bongo bino soni tiboke 20 musiciens bake et sali ki bake États-Unis combien ba rozonga combien ba rokima parce que nena ota de makambo nezo kendele to yi déjà quelque part ko tourne déjà ba kimi bino suko soboke 20 combien ba okima combien ba otigala il faut moni makambo oyo ya kokima na ba mouvement ezaka na ndenge na orchestre bo vivalara biso na sur oza muto oza mopanzi sango oyebi vraiment makambo so tango yaka otambola kata na ba répétition yo mo monaka wana eza sosimat tango yaka omona Risma Tadien Kara danser Pala danser Marcos Pala danser moi Siri na palais donc biso ba musicien baza ba responsable ezate ke ba musicien moko boye ba vanda rabi pana bango ba misusu ba vanda na ba sima batu o rosala ke voyage ki biso ba orchestre biso baza ba palpiter te biso to kenda ba voyage ya ba ndenge ya belé ya rosakana te ba musicien biso ba ne loko eko bankisa bango te po patron na biso ayebi ndenge nini akuchaka ba petit na tant to benga ke papa social isa natina ayebi ndenge nini azakana ba petit na ndenge nini akuchaka ba petit na biso misena biso ba kokende ba yebi ke atiki palais Marcos na bomona na Marcos na 3 palais Marcos mona ke ba grecomen mususu bazo leka ko boya ina ba ndenga ba loyenge yebe Marcos ba comme ça grecomen ba grec na bi ba grecomen mususu mona ba oleka bazo boya Marcos na ndenge ya divagation mona tangu mususu Marcos amema bango tamsu na karna ye
akabeli bango na mbongo zwa mbongo oyo pesa mama bana alambata mwa mfumbu abolia na palin après lobi oke sika moko bozo souffrir na yo bando kote sika wana bakipaka yo te obandi koluka o chrétien Mark House po ozwa makambo Mark House ana tante ki o akokipe ba makambo wana po biso okese na biso moni ngande na boye na kata mouvement oyo nde naza boye patron na biso apesa biso makambo lelo ndenge ezalaka na kati ya orchestre na biso oyo soki mutu moko alongwe akesika moko boye nde bayambaka mutu wana lowa roi so tel lelo oyo bamisie na biso mosusu oyo bakende na baorchestre moko ekufa wana nayebi te yo moko mona makambo esalama bayamba bango na bandenge moko ya kosakana te donc biso elingi kolakisa ke patron na biso l'impérateur de la rumba congoliano aza mutu oyo aza vraiment na makambo yango moni ke si tokomi kobenga ye aza leader ya musique aza patron ya musique congolaise tozobenga ye na ntina. Voilà. Tout ça qui l'autre fois là, Papi le Prince, aza collègue na yo. Ada collègue na yo. La collègue na ngeza ba Piroger mwana mboka ba Dadi Mola ba nani ba mase bele ngana za la bouche autorisée ngana za muta ya théâtre te muta maboke te ya sotara on to mona batu misusu ya ba maboke bakenda ba poto boeli kola ko sauter ba yo bote la mwasi na ye ba bake pa mutu moko amo bimana mwasi na ye mwasa boa kisemba mo talie ki azang muta théâtre sikoyo na ngolongo na no kepito ta so libandeza parce que baki abi Mark House za mu bange mu kola ya bango tu abi na mutu na ye wana bakoza ta 4 maki so babongi na bakona 4 wana kalinga mpe muta dame na ye tala siko niveau ya benje ya ndenge wana pona yo tango zomona Mark House azo sali ndenge ne pa ya Papi le Prince et salon ndenge ni et puis ndenge do timo la sous na fait rigola omoni ngai ndenge na sabo garçon plaisir so tali na no mutu azolo bawana so tali état de santé na ndenge azali alongola ta chemise ngapi na longoli chemise tali ba panzo ya sana ngo toki kotanga yango akokomata na ba 48 panzi mais siko ngai seka ya patron ngana za ya Jésus de Nuance l'impérateur patron de musique congolaise ou aleki tous les leaders à Congo na mbongo na makambu nyos tout zotala na no basket na lati zo mona ke tamsuna leader oye sika betaka alata ta basket aboete ozotala ta elateli na nga ndenge na vivelaka patron na ye azata elokote engo lakisa ke patron na biso apesa biso toujours makambo donc ye avant ameka ko chrétien Mark House faut ayana pana ngai muta makambo tana no ke porter parole ba Mark House azandenge nini est-ce que to kokana ye ou bien to zandenge moko pongana rote mana ye awa na lege banda awa ti ba Congo donc on pousse na tape mbenité on lege na nini na forme na makambo nyoso ya vie peut-être hier voyager à Dubaï à Balibana mboka yona no kete garçon plaisir no voyager te ngana ngai nde na boye na za mutu ya makambo nga lelo yo na sir boloba moi trop que garçon plaisir akinda boyete mais na za mutu yo na yebi ko solola na za na batu na ngana ba Berado Prince de Zamunda Vexas l'homme fautif na za na ba fiston bala boss papa na Chanel na ba ma biski aku papa social na za na batu ba pesa makambo so tali vi o ngana vivaka o tala na ba na mayo mususu yo kaka ke ba kenda ta ba mboka wana no ba kenda wana baza na elokote o tala ta semel ya ketch na ye etengama lokola mutu moko boye na ebite so avanda na ki mbwala ou bien avanda soki wapi mais nga garçon plaisir yo na kenda na ngata ba Congo te na kenda ta Brazzaville te mais naza pas leader yo apesa makambo na ndenge apesa makambo yo lelo yo partout na tambola ka so to kutani na bango ta na ba boîte bisika nyo so na oleka ba kimaka po ba yebike o za muto ya makambo za mwana ya l'impérateur de la rumba congoliano. Voilà les conseils no opesa parce que ben jure do sala ma bien te et puis nenga do taquer ndego na yo Mark House nenga do taquer président na yo l'impérateur ko taquer président nga te po président nga leki na no patron na ya pesa patron na ye cours ya chant azana niveau wana te ngai moko na nu porter parole garçon plaisir so na telemina ye a repoussa na ta pembeni te aza mutu moko boye oyo ke il faut na chaye akoma mwana musana nga banda ko pangsa ta toilette aza eloko te pa na ngai
donc mutu loko aye aza oyo nga na kopesa ye bachance te maintenant na kofula ye na banda koloba biloko moko mpe aza soki otali aza grécomane moko oyo lelo oyo ntango eleka déjà komi koluka succès na age ya ménopause ke bato batya eka lelo oyo eza bamai ya sika fo oyo bato lelo oyo na panama bapetite ya paris batalaka bagarçon plaisir batalaka babiso oyo ke bayebi ke la couche autorisée ya faire ekola garçon plaisir oyo azosala makambo na kati ya mboka oyo ezomonana bato lokola wana ozotanga wana baza bato oyo déjà bakomi na baage moko ya baménopause bakomi koluka basuccès ya makasi baluka basuccès toza na temps ya kokipe bango te yango moni mikolo toza na opération toboyi luka succès na yo na ndenge na yo sala makambo na yo na ndenge na yo tokokipe mutu te. Voilà. Alors lelo mpona kosisa baattaque wana nyonso tu baattaque wana tu tolingi esila okoloba nini na bateau baotala yo surtout na bateau basepela na faire rigola et puis na yo moko garçon plaisir oyo sa bango tout toza na besoin baattaque wana tout esila bino na bato ya maison mère. Ouais, donc oza ndenge solo baraka wana ndeko na ngai mingi oyo nga na kosenga kaka ke tobeta masolo moni biso toza bato ya badistraction te biso mingi ezaka mosala moni ntango toutaki angola touti angola tozopema kaka mwa moke après mwa moke nde tozopema tozokende bongo Tanzanie wana tozokende kobeta soirée de gala so tosilisi toke Kenya wana eza demande ya bamama moni baartiste ebele lelo oyo na kini bazoyeba lisusu valeur ya misiki te bakomi ya kokende ta baartiste ebele bawele kokende ti bakenya wana bakenya na ndenga loyenge o jinsana le grand producteur mema bapeti babeta mwa tour bakote bakenya boye bake kuna boye bakomi na bango baboxer bamobeta bamama sikoza na bapays mosusu wana ya bapays anglophone yana bapays mosusu mwasi basimbaki ata boye na nzoto te yo kei bomoni concert esali fuelu bato baza te makambo ozokoka makambo te bando yaki okomi na kosimba bamama okomi kobeta bana basi lokwa okomi no boxer bakangi leader wana alevungule akende na poto mema kobeta bamama azonga boye na Londres don nayebi te genre ba leader oyo moni lelo yo bato bele bazoyeba su valeur ya misiki te yango moni lelo banda tobeta chanson na biso ya tucheze oyo tosala featuring na Kenya wana yango lelo epesi ba retombe pe concert oyo tobeta ya 1000 balles na kati ya Kenya wana banda oyo tobeta concert wana ti lelo ata artiste moko akoka kolongela yango te yango moni baartiste mosusu ntango bakei bakomi na bango bato ya makasi kobeta bato bamakofi kobunda babitumba mpo devoir oyo topesa wana eza devoir moko ya makasi baartiste ebele bazokoka lisusu te makambo ya miziki te na lisusu lelo garçon plaisir motu ozoloba wana soki atie package alobi mpena luka yo garçon plaisir atie mpena 10 000 balles batie mpena car wana babi il faut ya okota quartier latin garçon plaisir osala to osala ngo te ife omoni ngane na boye naza na orchestre nga na mfiaka te omoni lelo mpona kosala mosala mpona banda kolobela nano mutu fozala fanatique ya mutu wana moni ngai naza na fanatique ya patron na nga l'impérateur banda wenge musika 4x4 banda azalaka kuna ti osalaki basangani basali mouvement na bango wenge musika maison mère ti esali ke lelo yo asala bamakambo na ye donc naza moto oyo te ke nakoki kolunga ke okomisanga fanatique na baage moko deya nakomi age moko ya kimokolo nakoma fanatique ya mutu nakoma kosepela na mutu na ndenge moko ya kofoxe lelo nga lelo naza pa ya Jésus de Nias eza na orchestre nga na mfiaka te so otali bamisia baorchestre na mosusu wana niveau basufraka ndeko na ngai oza mutu oyo otambusaka micro otambola partout otala bavie ya bajeune garçon oyo ndenge baza kosouffrir baza kokemba lelo bato ebele balekaka kaka na bemission miso makasi ya okotala eta mosu ketivement boye azobomba makolo na se ya kiti azobomba makolo ozomona ata kechi oyo alati te sikoyo ngai garçon plaisir patron na ngai Jésus de Nias aza moto oyo asala makambo ebele mpo na kati ya vie na ngai alongola nga na bavie ya bamakambo ebele ya kotonga ya bamakambo ebele apesa ngai bamakambo apesa nga sens ya vie sikoyo nakende epai ya leader moko boye nakende kosouffrir nakolinga yango te nakoenvie mpe orchestre moko te mpo biso nano patron na nga aza patron ya musique congolaise sikoyo nakoenvie nani po epa na biso toza makambo nyonso topesaka makambo topesaka succès tobetaka baconcert bapodium ebukanaka bato bamataka na bapodium bazolela tosalaka bamakambo na baconcert tosalaka bamakambo ebele topesa bamakambo ebele na kati ya mboka oyo bato bayebi tolakisa bato na bakoyemba sikoyo na koanvie nini
ngana nyoko mana souffrir na ke sika mo bona ko galérer lisusu ou lingi vina ngai ke ndenge sika ngana fa na papa social surtout vidéo ça la étude comparative nande ko na yo na vai rambo au moins na legi na gaz puis na legi na pouvoir ngana na pouvoir à makasi no mona nga boy na pouvoir à makasi moni biso mboko za mboka na biso to ateke biso mto diriger mboko yo peut-être ça secret à tous les 4 coins du Congo zoka bato wana zotanga wana ngana yebi aza coopérer ma mabasi aza porter parole te aza coopérer ma mabasi ngana kozana nazana lar na nga moko bonde na sola na mir na kina sol na mir na chelar na nga allo ya petit na nga yaka lugala nga petit mo boya kafu banini boya yena libérer l'art so motanga ba gaz ngana yebi na ba gaz te biso ba garçon plaisir to na ba gaz mo ya kosakana te na kata mboko na partout na le karo sentir que garçon plaisir mutamakam le tangela nga ba kombo moko boete ya ba bana moko ya ba mike ya pamba oyo baza ba mukala donc ba notangela nga ba kombo na bango. Voilà, ça c'est bien. Maintenant, tu as qui na suka émission na biso te babango. Alors là, il y a un programme, il y a un mouvement il y a un numéro de téléphone pour que tu sois au garçon plaisir. Ouais, donc programme mouvement ça qui est dans le lobby après ko beta di production ya makasi auto beti na kati Angola ou vraiment makambo salami ou vraiment bana Angola ba comprendre que je suis de nuance ça toujours l'impérateur de la rumba congoliano asa mutu ya makambo tant to continue Angola wana to sali vraiment makambo donc na minute yo Angola to tiki yango siko to Kinshasa to zope maraka moi quelques jours à partir déjà il y a le 29 novembre dans le bigara ke to zo kende Tanzanie Kenya Dubai après wana ba production eza ebele biso to za orchestre yo izala raté ke ba répétition ebele bana batu bana babanda ko répéter ba baby ça ba mbongo na banga ba transport même ba voyage raté biso to ba bongote biso ya la boye bo répéter mukie bo voyager parce que hôtel ba mission na biso ba l'équipe ba mission belé na kati ya Congo na ba vie na ndenge ya revivre eza na mission mo to tangela nga l'équipe risque matadien ya na mission mo to tangela nga l'équipe Mark House aza mutu ya sima mais ana 3 quarts ana 4 palais siko yeb sangai o tangela nga guide digital o tangela nga échappé échappé à 3 jeeps. C'est que tu as un bongo. Merci, vas-y. Bexi azaki na orchestre moi on a souffrir. Alors même quand on a ba camion moko ya kimbambala ba tindika on a sima bon. Totali mona mobali wana to tindaka sika mo boya kene renfort kene ko chamwa po côté wana lo bazaki na best bon. Bexi azolele la biso bet kota salaki ane ko souffrir bon totali ka za mona na biso to tindaka pe sika kene ko chapo bon lokola ke amoni côté ngo akene pa kokobar bon. Mamozo simba te likemba aya zongi to pesi makambu yo mo moni karo Bexi to tambo nango. Ba leader belé so tali ba camion batambola on kata kinia batambola na ba ketcha na nga camouflage parce que tala karo Bexi ko kota salika intime to pesi makambu mbala moko ye wana kangola yo moni makambu moni makambu salami mais là ozotanga ya bandeko mususu ya bandeko na yo mo sugoza na combien de car et puis combien de paxel ngana za muta makambu ngana na paxel te mena sana bakar ngana na ba camion sela ngana ba transport na ba travailleur ngana futera bango chaque fin du mois on a surtout grâce à l'impérateur de la rumba congolienne yango monique na lobara na sana orchestre ngana ko envier te pour ngai mena boye na leki ata ba leader rebelle na ndenge ya stabilité à vie ça c'est ko ba leader mususu za bazo kemba na ba ndenge moko osakana te mais misu makasi ndoki te bazo lekaka na mission mi kumisa ngana danser hôtel boye ma donc leader azo diembela tamsu na ketchi na chaki ezo sala transport chauffeur na ngazo bula banda kanga maki na ngo journée mo mota na suka bozo libérer tamsu $10 ataliga l'élite garçon plaisir le kola yo za pa patron de musique congolaise yo kelanga mawa talaka yo za talaka aleli tala na taliga te leader azo souffrir so na mina landa e ayo ke olia fungule pam
Voilà, mote et puis numéro de téléphone, on peut savoir pour être aussi ça n'a garçon plaisir. Ouais, donc numéro ya téléphone nanga yeza 00243 ya Willy Moucheni code Mboka 09 94 620 456 09 94 620 456 wana so bo bengi bo zo garçon plaisir la bouche autorisée. Ouais, quant à moi vraiment pour nous ça bandation numéro bizarre. Numéro nanga plus 243 ya Willy Moucheni 09 94 620 456 09 94 620 456 wana so bo bengi bo zo ngai vraiment ndenge ezalaka kaka napesi mbote epai ave na nga le véritable code mondial ya Willy Moucheni loboko esalisaka bakataka te aza ve oyo na banda na ye nazalaka na ye mpe ti lelo nga naza bato bazalaka bato basentiment te ke soki moto aye kaka boye bobandi kocreye bemission moko boye ya lokuta mais soki va apesi kaka mokongolo ko afe na nga azalaka rooming avoyageaka na ye bamboka akendaka na ye bamboka akende boye azonga boye akende boye lokwa ye aza na passeport rouge donc ya bandenge moko boye ya kosakana te po fe wana za patron na ndenge moko ya kosakana te omona ata bakoyoka kaka va ye bato ebele komi ya Willy Moucheni ya Willy te nga na flatteur te nga naza vraiment moto nazalaka na bato yango moni ke nazalaka toujours stable nakende ata mbanzangungu te nakende ata mpasa te me naza na makambo napesi mbote epai ya dada napesi bambote sika aza na Panama donc Panama wana bino moto bosimbi yango na Berado Prince de Zamunda Bionic Gola Kokoduki Cherry Gola Papa Discoire Orly Gola wana bapapa kolutu vraiment ya bana napesi mbote epai ya Mabis Kiakou, garçon social, garçon crédible. Napesi mote pa Fiston Balabos, Papa na Chanel, Berado Prince de Zamunda, Massa nanga héritier match congolaise oyo Nicolas Wakadougou asaeli chanson o bazobengango apprivoiser bana kini bana braza partout le monde entier boze la chanson wana boyoka niveau ya makambo eza na kati ya chanson wana Feroz Poto muteke ya kati ya poto maba kolo mabele ya kati ya Panama bato bakangi Panama na ba Fiston Balabos ba Berado Prince de Zamunda l'homme fautif pesi mote pa John Santiago Coco Swag Brigitte Wabi tata mosi ya bana donc pesi bango bambote na kati ya Palin bandi ba Riffin donc bana tout na kati ya Palin bazolanda na minute sur émission pesi pe mbote pa ya Odi banga garçon ya Paris ba Fixon ba Fiston Guizani ba Patou Ibanga ba Le Ibanga ba Le Mies na kati ya Angola donc ba staff tout o balingaka biso tout balingaka vraiment l'impérateur de la rumba congoliano vous la calme vous la nouvelle opus na biso qu'est-ce que j'avais dit na Serbino mo monaki to bois quel bino manix yango wana izo sala makambo yango lelo zo monaki partout bisikanya so nazo tambola sina ba église ba komi koyemba bolingo ya manix ekoti ba chobo donc izo laksa ke album na biso esa ya makambo bon mon jour disque on est bima bon mon vraiment la surprise jour wana ngana kosenga na gouvernement ba cha yango za la ferie makomba ya cash ba tout baleka na ba édition ba somba ba sokola matoi na ba tige coton ba yo album wana ba yo makambo esalami na kati album wana. Voilà, une dernière question pour que tu aies. Est-ce que aujourd'hui déjà tu as recruté un ex-président Nayo, Roger Ngandou, depuis à salle d'émission dans l'Assemblée Nabino? Bon, il faut luka ngai ngana za mutu ya makambo ngana ko luka batu bi luka te il faut luka ngai il faut luka garçon plaisir za mutu ya makambo fa solo la ye ke garçon plaisir taleza boy ngana ko luka ete il faut luka ngana po ngana za makambo jeza na maboko na ngai po ngai nde mutu nazo pesa batu ba pouvoir yo mo yango mona kike na zuye dos prize akina e pa karma pa na zuye na pesi ya komi président azo jouer na intérim en attendant que na élection ale to ba nani to rocha diriger place wana mais na tchena no dos prize place wana yende fo lukanga garçon plaisir oza mutu ya makambu mekana kotala kananga nazo kotsa lettre à recours bolimbisa ngana songa na place ngana bana musana ngai ngana luka ete pourquoi pas yo mo po mi tia mutu na makambo ngana za na niveau wana te ngana za pa ya patron ya musique congolaise naza na mbongo belé naza na ba makambo belé na sala na société na ya transport naza ba makambo belé na mutu na Hollande ba makambo wana te fona tika bango basaba makambo wana ngana na tango sama makambo wana te ngana za responsable na bandenge mo boya kosakana te. Voilà, donc ça c'est bien, c'était là garçon plaisir, donc le porte-parole privé de Ferrego là, la bouche autorisée de Ferrego là, donc Bolandi n'a lobby par rapport, il y a des conseils par rapport, il y a Mamoutou, n'a pas rimé, n'a pas information tout aux gens qui te mettent au Lukaï pour que tu sois là. Merci à toi ma bisiki à papa social, papa métro, des deux bengayo, n'a pas sanité le président Claude Ndombasi, mon vieux quoi.
na Bossaniote, Kaba Mouti, qu'on a les champions à Kata Switzerland, plaisir à trop, mon vieux. Merci aussi, na Alex Mouine, Paulo Everett, Total Abisso, Mokondiabana Kitambo, Balobi Kitambo, na Maboko Nayo. Sans oublier Guillaume Tissot, qui représente tous les Congolais aux États-Unis. Na Bossaniote, nous avons 4 écrits, c'était le futur. Parce qu'avec toi, moi, je toujours qui toque. On a Bossaniote. Mutu ya kati Maréchal Souve iye ça. Labi restaurant yole zoana na kati ya Dallas tout yé. Lugata libak. Mo azola na biso vraiment na minute wana vraiment mutu na ya kati Jojongonda email na PC vraiment bambote sika na musika Jojongonda email quoi. A rota l'émission yo donc ils d'action plaisir mutu ya makambo donc na PC vraiment bambote na bi ozana résidence na yo oza chance ya rota l'émission. Merci. Voilà, merci à toi aussi, Jérémy Koulou, sommet du Canada, Moutema, SP Babo la patronne, la force de réseau rapide. Merci à toi aussi, Raïs Kang, les Sipapo, caméraman, les vaillants, Yamakasi, Yakamoro, RDC. Il faut respect belé quoi. Merci à toi aussi, notre boss, Rafungin, le boss Awason. On se retrouve prochainement sur Dino TV. Merci. Bye.